Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito nzeta moselu kataki ringunduka camion monene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bata madaila Bandeko mbote bisika nionso bozali na 5 continent nzambe ya lola apesa bino kimia apesa bino oyo elingi motema na bino vraiment apambola ba famille na bino apambola bino na makambo nionso na binemi na nga mpe nzambe apambola bango oyo balingaka nga te basepelaka nde nasalaka bemission te nzambe apambola bango nionso bamona elongi ya nzambe mpo babongwana eh, na baoyo mpe batongaka biso nzambe apambola bango Bandeko, naza na lisolo moko ya kosolola na bino, ekozala minita mingi te. Mawa! Bandeko, lelo nauti na Belle Epine awa, bato bayebi Belle Epine na, na, na tie wana. Nakendaki na pressing oyo ya 5 à 5 mpo natuna soki bakosala na mosusu eza wana nyonso de eh, pressing yango nyonso mibale ekangami. Na bandi omata po na bima na zonga boye na na ke na Sephora nga bia na tala nanu ba po ba tindela ngai nde ba tinda biso ba 25% yaya bana membre naza kokende kuna na ndeko na ngai nakokuta ah namonika bato batondi ba misusu bazoloba ba ngabi eh oyo nini bokeba nyoka te oyo nini yango tika napusa na pembe biso babilongisi eyebana bakombo namonaka bato misusu te ino le tonton là il est là c'est lui qui fait les, euh, les tiktok eh, bana na biso nde bakaka songisongi biso bata oh. nazo comprendre te nga mona temi na mosika nakomaka likambo ya natemi nanu mwa mosika nga oh, oh, likambo nini yango bato nyonso tokoma kobangabanga biso boye ndenge nini natemi nanga mpe pembe naotala kaka namona sikoyo deux garçons eh, deux garçons mo baleka ngabi oh oyo ya kwa ngabi nabengi jeune homme ngabi ya kwa ote eh, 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 ki bango babenga biso babenga ba tata oh non le tata là elle, elle avait volé tata mosu avole nini oyo ayibi parfum tunanga nani lala lulala claudine eyali la femme de valeur mama ndeko na bino mwasi asambwe ndeko na biso achoisi le roi baya mibale na ndeko na biso ya vitri bamiyibi bayaka balobi basi basala bango constant wana bayibi parfum batia yango na kati ya kaleso na dubai eyemba tala zairoise kuna bazwi parfum mibale bayibi siko ntango banda kobima soki mpe banda kobima soki mpe basurveillaki bango ngai na bino mpe ngai na ye okotaka na katikati bakangi bango soni gadia elongo etongaka ngai yango nanga na komprenaka mwana mwasi wana te soki amoni nga modele adongola nzambe merci Chaque chose a son temps. Nzoka azala nde moyibi. Eh, eh bazalaka mibale. Moko awutaka Vitry na bana membre. Oyo na betele bato nyonso tozalaki ya partir ya 14 heures na, na belle epine na tie bayebi lisolo nazo eningisi belle epine nasalaki to amona ngai nateka natali kaka nakisi nanga motu na se namo bayaki ye de, eh, de fille na garçon moko oyo ya vitri wana bakangi ye te soki mpe ayaki te lelo azalaki na fièvre toyebi te bakangi moninga nde ngai nalobi ah, mwana mwasi oyo yango alingaka nga te nzoka azalaka amonaka nde nga nalataka na basola parfum natiaka ya kitoko yango naka na jaloux jalousie eh! mama nga balandaka kolanda nga to kokangama ye wana okangami moyibi yaya mwasi abonga na moyibi te mwana choisi le roi mobali nde nde awutaka soki na baorli soki nini moyibi bango na moninga na ya, ya, ya victory basala association ya bamoyibi rere mabe se ekotaki nango mama na place na bien koyiba ngo mpe ekeseni oh, mama bongo maquillage atie mama aza kotoka na maquillage ngadi eh, maquillage ondire baya na biso badefunte ya na biso abeti masiki ndenge abanda kopota ndenge ya tie mais ya sikoyo ya kilo ya kilo te ya pepele ebimi lokola ya pepele moko ezanga vitamine babotanga tie na banini na banini bafode te moko bafode te akala mwana mwasi oyo baza moto akala moto madaila moto akala na koyiba bamama choisi le roi mawa wana moto aloba na ngai te ekwei na choisi le roi mwasi anga afandaka na choisi le roi mobali nawutaka na nini orly ye camarade nawutaka na vitri mama Association ya miyibi. E mutambo ekangi ye. Okende koyiba parfum. Azaro pe. Ah. Otiango na Dubai. Oui. Nzoka basoki pe batiaki nini bazotia ye système boeleli tuitu. Oh, yo nini ngo tie na Dubai. Lala lulala bulu yeke. Pascaline Ponde la mida Fancy. Moyibi ekoti kote nyonso mama. Mwasi abongaka na moyibi te, mwasi abongaka na kindumba, mwasi abongaka na kotonga te. Omoni eloko nalobaka na bino? Bana ndenge bazotala bino wana. Moyibi moko asali te. Yaya ngai nakende koyiba azaro. Ah. Oyebi bana membre eloko mosusu nazoloba. Omoni mwasi oyo ayibaka seke mpe ayibaka na ndako aza mpe tricheuse plupart mwasi oyo amoyibi seke ayibaka mpe atrichaka nandimi ete azala mobali yango mpe namoni yango mobali akeba nioka bata, bata ria bato batuna nga ria ria eza bato tozalaka na ntanga impere batakala ria ya boyoki yango deja oyo botuni ngai o te mpasi ngo ria ezalaka nini ria eza bato tozalaka na ntango ya salio drapeau tobanda kobenga ria ya oyo ekoya eya na tanga mpr yango wana moto akala so babino moto aria batakala bata madaila ntango madaila nde masavuko eh? le wana na bino bokoli te masavuko banda kobenga yango madaila mabese ekotaki Depuis kipomba tembe na tembe na sepeli Maroc nde makambo. Felicitations na moni eloko sali na Maroc mokakoso awumela. Boye nde ezalaka. Mama okende koyiba azaro. Hey, eh, bana basi misusu eh. Oy, mama na biso yaya azalaka na poto nzoka ya moyibi rara. Eh! Na moyo eza kotoka boye na mutu mosusu akotia yo maboko mama maboko mosusu ya ngai oya kozwa na rhumatisme likolo ya kokontrole yo mpo ani biso bato baloka biso boye bamama eza mawa bakangi mobali te mwasi moyibi ebongaka na mwana mwasi te bana mambre ebongaka na bana basi te moyibi Ekosilisa yo reputation na yo mwana mama. Mwasi azalaka moyibi seki mpe ayibaka aescrokaka mobali na nda mwasi oki se respecte akoki kozala moyibi te. Na ntina loba bino mwasi abongaka na kotonga te moyibi te songi songi te bakrite wana eza mpo na mobali mwasi ifo komikitisa aza mpe soumise tala soumise yango bakokanga kuna oyibi oza soumise te nga mpe nazalaka te nazali oyo nazebisa bino lisolo eleki na ba 14 ka 15 mutu nyonso azalaki na bele epi namonaki yaya tala nde na baoyo bautaki kolia ba, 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 ba macdo wana bazalaki na bana na macdo oh, c'est vrai c'est vrai mama natika loboko bonanga nakende kotika bilamba na nazotala estce oyo nazomona oto na pardon ngabi mwana moso ndenge ala seke biloko nyonso alata oza na moyibi seke aza mpe motu moko aza na experience ya koyiba kotaleka misu paipai okasa mwinda masuwa ngadi aza moyibi akala oyo bayibaka masuwa chati bango oyo te eh? bayiba biso masuwa na bumba kaka totikala mwasi oyo aza na kati ya bato bayibaka biso masuwa misu paipai okasa mwinda masuwa tala monoko ezosalaka barabara ngabi monoko oyo emona mingi efiba mpe mingi eh. na liputa yango akangi liputa elemba mpo ndenge azo kosukola bayebisi ke moyibi azobima kaka bongo yo kokolata ndenge wana soki mpe elelaki ye babi atiaka yango na kati ya kaleso kuna na dubai ngwi batie bango bisysteme nde batiaka biso ya kolekisa bo elela eleleli ye na dubai mama na ngai ye oyo kozwa na cancer bapareil wana ezalaka eye kosala cancer kuna ya dubai mpo na nini moyibi tekele bumba ndeko na bino ya mwasi moyibi bakangi ye na, na belle epi belle epi neningani bana mama ndeko na biso achoisi le roi bana 94 keba na obibi kote na bi 94 mpe ekomi ma ekomi dangereux na basi na mibali mobulu songisongi eke na mibali eye kokita na basi tosali dio na kotonga kotonga basala mwa kote na bango moko boye ya kotonga na mwa kopolokopo. Sikoyo yango wana ebimi ti. Natali ye vraiment ngabi tala nga vraiment ndenge naza kongala. Ngabi nzoka mwana mwasi ayiningaka nga nzoka ayina. Ah Nzambe merci. Boko bakobima moko moko. Nabaki na kolekisa mission oyo ekoyeya. Na signe na kolekisa. Soki bosali fo bana tangi kombo na yo. Na muningano ya vitri. Nzoka bosala association na mobali na bino bobima mosusu awutaka na nini na mboka oyo ni babi jvc mama baza ebele mwana mwasi wana tala maquillage ba rouge à lèvres wana batiaka sutu oyo ya kilo wana soko pie mutu bise mama e, e, etie mutu na elamba mbango esali baridi moyibi mwana mwasi wana basi achoisir le roi seke bawana mpe nasi na wenze oyo ayibaka na bitabe basi bongo ayiba tala te basi achoisi le roi na basa mwasi moko auta na vitri mosika kuna omatiti te te nef oya kosala accident likolo koya koyiba omoni tala omoni babiloko wana kobokina koyiba na banini wana bato wana babenefisaka na bachance na bino yo kanisi bango yo ndimi kaka yo zwi no bokei Yesu na Yesu apete eh, obokomona kaka ote oke bomwana tengama mutu obote bomwana bia mosusu liso aza te o mabele eza te soki okwani bo okoma komona lokola matrice ezokita nyonso baconséquence ya koyiba le bienfait yango wana ya babienfait na bino bosalaka boyinisa na bana na bino na koyiba ekitaka génération hein? yokanisi ndenge bango baza mama bakota baloge na mo bana membre bakota baloge ya minene oyo nga nazo na solo komeka te oyo te oyo bazomona nga te nde nazoyiba bango bayebi ke oyo bakobenefisie nsima na yango nazosomi na solo yo ndimi lelo ye andimaki ke bakokanga ye ayibi 99 fois lelo nde kaka nga na nginga atiango na kati ya dubai na kaleso ondika alataki nini kola hein, parce que babi alataka mingi kola bayebi na ba batikaki ayiba balobi basaka ba, mama babi balakisi na ba omoni bafoto ndenge balakisi ndenge bakotaka bani batikaka bango lelo nde ezalaki opesi mbwa makaka azwi mawa Blaise Mandulu eh, l'ami d'enfance bana classe ya biso ya kala métis ya métis ya Mwanda tala esali eloko moko bandeko esali eloko moko sali te okende koyiba azaro azaro Eh, oza mwasi oza mwasi apite oza mwasi moko neni kota pona eh? obimi mako obimi na kote nyonso zero selo scram tata mapasa mosusu yo suka Obimi vraiment zero okende koyiba azaro parfait parfait moko soki ya ndenge nini azaro kaka eh. Il fallait bakanga te na oyo mpe ya victory wana mpo nini baye te lelo nasi babiya banda kobela bamisu babiya koyosa ya obike batisi bayeba bango basalaka ye na oyo ya vitri mosusu awutaka jivisi soki wa mosusu na orly tala ekiri basala wana miyibi basi wana na mibali na bango mama ondire bakata bango bansoloko soki oyibi te na kolala te okende koyiba kaka place oza kote na yo ekekita kote oyo Yo ndimaki ye ngai nakomonana nayaki kaka naye kotika kaka bilamba na nini na nini na lavage nakuti yango na pressing nakuti buzoba miyibi ezala na bamama choisi le roi ya kosakana te baleki na commune mosusu nakoki kotanga okende koyiba ti nini okotia na kati ya kalejo bongo soki ozwi cancer mawa na bino mama mawa oyibaka osalaka me lelo suki ondimaki te bakokanga yo ti bakangi yo kaka na pete moko boye lolo lulala bata madayi aza mpe ekiri na bango bata kala bato babinaka bato banani babinaka na ntanga ya groupe kake basa bata lelo te bana basongo mota kala bata mai doda mobutu kele bato babinaka na groupe kake lelo te Bata kala bato bata luvaniu basa kala Fally Ipupa yo nde makambo eza bongo Fally Ipupa mwana mama makambo eza ya kobeba tolelo sona ndonge nana kotuna mutu nana koloba na mutu. Miyibi moko boye. Bandeko, natiki bino butu malamu. Mama na miyibi na bango kuna, mawa na bino mama. Boleloso na ndonge bata madaila. Bonsoir.